Moto moko avandaka na ye po eza important te. Voilà, donc toza ndambu, tolinganaka mpenza na motema. Omonaka te oyo nalingaka ye, oyo mpena nalingaka ye. Bato toza pasi, toza ndambu ebele, toza mitema mabe. Donc ozala lokola Aminata te. Aminata mongongo monene, yo loba mongongo moke. Aminata ayembaka te mpo vana esika ngai na toa bandeko. So to bandeko, tokoza bato bandundu te, boza ekolo moko, toza bato. Mais oyo awuti na Kikwiti, oyo awuti na sona bata, awuti, tokutani, tosala assemblée te. Soki tolingani na théâtre, eza normal, normal. Touti na bafamille différent, ezalaki nsudi te ke oyo te wana basalaki eki, ezalaki ekomi, comment nango oloba nini, ekomi neti obstacle ya bato babo. Non, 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 towanganaka te. Soki obima na artiste, tu passes à la télé, c'est mon passé, passé na nga, passé na nga. Tosala basembla poani obima na mutu, me batuna owangani lokola la police aza te, mais pourtant basoda aza. Bino mpe boyebi. Toyebi ke eza yango, mais oleki na TV, owangani. Na TV mpe balobaka nyonso tu te quand même. Kasi wana bango ti ya biso, toya na style na biso, nga na ye Gabi, so tolobaka na biso. Obima na te, oyo nabima ne makasi mponi te. Parce que oyo obima na comédien nini? Mobali na ngai, mobali nene, mobali vie na ngai, nabwakaki kaka na TV. Tika mobali na ngai, nayebisa ya zona oso osokola na ntongo, okipa mobali na yo, otia mobali na yo ti amela, après obima, oke mosala, orespectaka mobali na yo po esalaka mobali na yo ake libanda te. Ya moda azalaka na basi aviva na bango na théâtre, ntiso atanga bango na TV, aza na basi aviva bango na théâtre bango. Et puis ya mode sanga aza na mwasi, aconfirmaka mwasi na ye moko ezidi. Ya mode mpo na nga, c'est un papa oyo alakisi nga, acontribue na mosala na nga, kolakisa oui Fioti ngo macontribua ntango na mama Fioti, bavie na nga Sudiata Manata, bayebi nga na wuta nduki choqué. Mbala liboso nazala choqué kaka na ya na nga akenda kosala makambo oyo. Mbala liboso nazala choqué, voilà. Moso azwi bako ata l'émission, okoyebisa nini? Achange moto amonaka nati pantalon na kati mwa mwasi. Achange, achange en tout cas, garde bandi motu ta, garde bandi na ye, aluka solution ya kobala, ya kozwa mwasi na bana ti bango na ndako, azala responsable, c'est tout. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore, ekomi ya sans perruque boye, faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV babi, bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci, Exemple TV, songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de, c'est vraiment eza mpena na lignée, eza mpena na nzela. Poso na miso ni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Ah, Exemple TV, Exemple Télévision, le savoir, c'est toujours ici, donc le devoir nous appelle. Je suis Barési Baza, très heureux de vous retrouver encore trop nombreux devant vos postes téléviseurs. Vous nous suivez partout dans le monde. En ce net moment, vous êtes tellement nombreux. Merci beaucoup à tous les abonnés d'Exemple Télévision. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs. Tout dépend l'heure à laquelle vous allez sur cette émission en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Grand merci à cette grande équipe technique. Je dis aussi un grand merci à celui qu'on appelle Yannick Chamba Godson, Chamba Godson, mon sponsor, Motema Clarisse Ganga, Mama Sociale, et puis Malik Arafat, quelle bonne manière, Thomas Mbouya de London, Willy Claude Jama, prêtre na ndenge mokie, Monica Makamo, mama na Brian, Bébé Seignol, mama na Kenaya, et puis Primaël, et sans oublier Jérizing à la merveille, moi na mamie, et à tout seigneur, à tout honneur, Julio Mwanamputu Yaigyoto Kamazi depuis Montréal. J'ai le grand plaisir de lui avoir sur ce beau plateau, elle, c'est qui? Aminata, son père. Benginga trop Barezi, Barezi, luka ye, luka ye. Bomonaki mo eloko moko ekɔtaki wana na Exemple ya Télévision, botunaki ezalaki nini? Aminata, son père, aza na problème na nani? Eza nini? Eza nini? Alors tokosolola na ye. J'espère que bolingaki mingi, bojete batélécommande et puis bozwa émission oyo ebandeli ti suka. Soki Montréal oza d'accord nanga, fongola biso mpona pesa tia bonjour et bienvenue na son père. Bonjour et bienvenue. Ah, bonjour Barezi. Ah. Enfin. Oyo afe ndeni lisusu? Komona yaka mwa pasi ya moko trop okipe. Komonana ezalaka pasi, komonana pasi eza grave, komonana pasi eza grave, sauf que toza mère de famille, kosokipe na bana, kosokipe na famille, c'est ça. Voilà. Peut-être. Un mot gentil na bato to balingaka yo, bazali bakotala wana Exemple Télévision. Ah, vraiment, bato nyonso balingaka son père, Aminata na bino yeyo, Aminata na bino oyo alobaka nde kaka vérité. Aminata na bino yeyo, mwana na bino, yaya na bino, leki na bino, mama na bino. Donc nalingi bino mingi ndenge bino bolingaka nga. Naza nga na eloko ya kopesa bino ta part, merci. Voilà. Aminata, son père, c'est pour une première fois ngana yambo pene un exemple de télévision. Surtout ko ata mwa moke peut-être pour le bango déjà une émission belé, mais awa eza penza pour une première fois. Combien de temps na carrière na artistique? Moi, j'ai 12 ans. J'ai 12 ans. 12 ans déjà. Ebandaka ndeni lisolo yango ya théâtre, olalaka, olamuka, obinga mpe nakota kopa yango, betela biso na mwa lisolo yango. Bon, en fait, ngai nazalaki trop trop makambo ya batv, hein, trop makambo ya TV. Nabanda kobina, naza bomwana, nabandaki koloba makambo oyo na aveni na biso. Même baya na kola bandolo bana ngai: yo fosalaka, yo fozalaka artiste, yo fozalaka artiste. E osalake na baparcours, nalekaleka na bavie ti osalake naye kokutana na Fioti Ngoma. Na ya Ngoma nde esalaki ke na joue na bayadi muzuri, na l'équipe ya président Duche, na l'équipe ya président de Londres que je salue, avec maman Len Mandila Sida Bilele. Na yo kosuka na ya Mode. Ale ya Mode moto apesa coup de pouce, son père aza oyo aza lelo. Ntango banda otala bathéâtre, modèle na yo ezalaka nani? Sila Bisaluti, Sila Bekam mpena modèle na nga. Nalingaka nakoma lokola ye, malgré nao nakomi yango te. Un jour Nzambe asanga kasi nakoma boye. Voilà. Parce que bagéraka o ndenge nini par rapport Sila Bisalu? Déjà tomonaki mpaka mwa show, mais ce que Aminata, yo show wana ezalaka penda ya makasi. Soki oza na scène, oza na mutu na scène boye, niveau vibraka, bacapacité wana to baénergie wana obimisaka, secret no yaka ndenge? Bon, nga, en fait, biloko nyonso eza nature na nga. Nga naza bongo na exploitaka ngai. Nazalaka hypocrite te, nayebaka nde babombela motu likambo te, nayebaka nde batongaka motu te. Donc nazala so namoni motu likambo quelque so moto yango aza nde nini, mpo motema na ngai ekita, fo nalobaka mpo motema na ngai ekiti nango. Donc nazalaka bongo. Donc soki mokili totambola, Nzambe nde moto abatelaka biso. Tokotambola mpe lobi boye, oyoki Aminata alamuki te, akufi na sapongi. Eza te mpo naza soki danger na ndeni te, mama Nzambe kaka nde evanda likolo na biso. Donc ça veut dire que ntango oyoka likambo muntu, oyoki likambo moko, bomoni ke sui yo, en tout cas saka on dirait banque kutu basala dépôt na retrait, osala dépôt ko retire mpe ata te, compte bloqué, oke retire onga siko nga na bomba nabela esimba te. Donc kozala Aminata na scène eza Aminata mpenza, voilà. Voilà, eza Aminata. Grand merci à Malolo Maloris, la Congolaise. Je te salue depuis quelque part. Aminata, beta biso mwa lisolo. Kozala yo ndenge olobi ozalaka nature na yo, naturellement oyaka bongo, c'est parce que natala mpe une fois une émission moko, olobi que Aminata azalaka fille moko ya libanda et puis ofanda mwa trop libanda, trop balabala. Yango wana peut-être os'adapta makasi na vie wana ya libanda, mwa basho wana. Te, kos'adapter, c'est trop grave. Moni, kozala esprit, babotamaka nango. Sala te eloko mo esala esaliki nazo esprit te. Kozala esprit, babotama. Tomona bato mosusu azali aa na ye ka aza ne yuma, aa na yuma boye, mais na kati ne aza ne yanke. Moto mosusu aza yanke na kati, aza mpe yanke libanda. Eza ndenge nga nazala. Donc naza kozala te libanda so ne po kozala libanda ezalaki te ke nazobima ngo na volonté na nga. Eza bamakambo oyo eya na vie, bamakambo oyo nakuta na vie, yango esalaki nake libanda. Donc eza na lien moko te na kozala tokiyanke te, mais kozala kaka clair, c'est tout, voilà. Lelo oyo 12 ans de carrière, moza mpe na baene oyo basala batemps ebele, mais Aminata asali chaîne YouTube oyo ezokende mpe bien. Idée wana ya kosala chaîne, c'était parce que Aminata nga mpe na kombo na mpe na besoin na bando kozwa barevenu yanga moko to œuvre na nga mo nga mo na bénéficie nango, baproducteur baolekela bino trop to ndenge? Te, kozala nga mpe naza Aminata, c'est trop grave, mais kozwa barevenu, oui, parce que motu nyonso asalaka mosala ne po azwa quelque chose. Motu moko te asala mosala moko en vain, jamais. Donc navanda maswa kuna ya loi paka loi babisaka yo Aminata, oh, mais esala chaîne, bato balingaka oka nde ozalaka bongo. Esimba, nabundi, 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 nabundi mpe Nzambe asunga mwa 50 franc koma oleka. Yango esilisaki mwana nga liboso azwi mpe diplôme d'état. Malin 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 malembe, Nzambe aosunga. Donc voilà, tokobanda osala te, topesaka basakala nde bando opesa charge to mpo mibali, mais lelo ekoma bon, eza parité te, tomema ngo ntina libala, mais eza moins ke mobali azangi, osungi mpe mobali na yo. Mwasi, famille mobali nokoki kozanga, basengi mobali no, mpe ocouvrir mobali na yo. Famille na yo mpe ekoki kozanga na place, bafinga mobali na yo kaka nde bazalaka, kaka nde ezalaka, okocouvrir mpe mobali na yo. C'est ça, eza nango parité te, mais eza au moins kaka toluka kaka union fait la force. Akoya na moko bosalisali ata deux, c'est ça. 12 ans de carrière eza ebele, mais na batemps nini oyo mpena Aminata okoma ozwa mpena mpitch, okoma ozwa mpena makambo oyo ezaki poto, Kinshasa mpe boye, bato d'accord mpo na Aminata? Et puis film nini oyo epropulseur makasi? Bon, kokoma na pitch, kozwa mwa 100 francs, mwa 200 francs, ezalaki na ya Mode. Ya Mode, film moko ezalaka, le titre nango ezali Le Tueur de Vendredi. Ezalaki na esepelisa nde esalaki na. Napusa, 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 napusa ti ekomi ke okovanda mpe be motu moko baotindelo 300, 400, 500, 600. Motu moko bozala na bino famille te, boyebani te. Vraiment, ça fait, esalaka bien moko na niveau moko nayebi te. Motu moko oyebani te, ofandi, babengi alo, zwa boye. Ntango so aza na famille nde, ntango so basengaki ye mpe, mais so aprivilégie apesa o mposa danger te. Eza kaka peut-être mpona bolingo alingaka o na Nzambe mpe atouche ye mpo apesa yo, voilà. Baqualité ya Aminata, son père yaka nini? Oyo moso ofandi, bato babi soki oyo mpenza yaka qualité na po place moko nazali, babi yo olobaka nde vérité makasi. Nga qualité na nga, nazalaka moto ya vérité premièrement. Deuxièmement, vérité, qualité na nga eza nalinga mona moto asouffri te. Makoki eza nango ya ebele te, mais soki mpena naza nango, moto aza na osouffrir, ata na opesa nyonso te, ata 50 francs mpona apesa, nakokaka te. Ngai nakozala ata bana bateka na banzela wana, oleka boye, bana mosusu bazala mota mosusu batindikaki mai ne ekwei, nakotuna basachet mai yango combien? Oyoka 4000, 5000. Ntango mosusu asombi kaka deux paquet wana, eza nango soki 1000 et quelque kaka, po azwa ata mosusu 200, 300 francs ya bénéfice. Nabimisa, napesi ye. Nazopesa te mpo lobi soki balakisa nga, basala nga soki ni te. Tosala yango mpona génération ya na nsima na biso. Ata leso ozongeli ngai te, bakoko na nga, bana na nga, Nzambe na nga ameka ata kotala bolamu na nga mpo apambola bana na nga, mpo mpe aprotege bana na nga. Voilà. Bongo défaut na ya Aminata mingimingi yaka nini? Po babi Des fois Aminata ezalaka kosilika pambapamba. Des fois Aminata ezalaka kokaka bétise te. Des fois Aminata surtout ezalaka na facilité ya langage devant ba, mais avec kokola, toyebisaka Nzambe aluka ameka un peu kochange biso, mais atika biso kaka na bavérité, mais ameka kobongisa lolemo na biso. Nayeba nani oyo nazolobela, oyo aza liboso na nga, pour ne pas léser moninga awa mosusu aza pembeni. Voilà. Il y avait une vidéo moko nakosaki na chaîne, bato babangi na tuna baquestion wana, babi Aminata atomboki boye point wana. Est ce que nde bato balobaka toujours que entre vous les comédiens, il y a peu oyo balinganaka mpenza de vrai, ebele mpe bazalaka ya lokuta? Vraiment, wana eza ya solo. Nauti oyebi solo moko awa, ngabi Sudiata aza mutu, aza mpe na mabe, naza na bolamu na ye, mais nga soki naza plus na bolamu na ye, mpo tosala baparcours ebele na vie wana ebele na Sudiata Manyata wana ya die oyo ezala mosu wana eleki nango, obwakisi ngai, obwakisi ngai, mais nasala ne baparcours ebele oyo eza secret ngai na ye. Ça sert à rien kobetela yango motu moko avandaka na ye, po eza important te. Voilà, donc toza ndambu tolinganaka mpenza na motema. Omonaka te oyo nalingaka ye, oyo mpena nalingaka ye. Bato toza mpasi, toza ndambu ebele, toza mitema mabe. Donc ozala lokola Aminata te. Aminata mongongo monene, yo loba mongongo moke. Aminata ayembaka te mpo vana ezika, yo oyembaka na yo. Aminata aza so forme nini, alataka pantalon ndeti nga alata 52 ya pantalon. Yo ta mosu olata yango 36 moko boye, nako remplace yo te. Ta mosu yo kozwa pantalon na nga 52, okende wapa teyaka, aleli yo mipanzi sur village, basaleli yo. Mais nga mpona alata pantalon ya 36 ya pasi, babakisi na antisi te. Donc ça veut dire que mutu ntango même basali prince ke eza mutu akota na aza na bande na ye, sens unique eza. Ça veut dire que togardaka bande. Donc omona ke vie oyo eza vie ya Minata, place avivelaka ma olingaka oyo toboma ozwa nini, baremplace oyo te. Mpo ndeti motu akenda akota si na belle famille nanga, boma nga amwa mobali akoma pede, mobali nanga zwa ye. Kokota lowa na kati ya belle famille, kobeta masono. Kobeta masono na nga ke biso bato ya théâtre nde omoni bango aza babimabima na bapatron na bango. Aminata kutu koloba te, makambo kutu, makambo ebele moko do inutile na loba. Lelo mpe makambo ya baproduction yango, ya baproducteur ya baCD ezalaka su te. Lelo baproducteur ekoma entre bino na bino. Yo moko okoma productrice mpo okobenga mpe bandeko no mpe basali mpe film, parce que kobimabima yango entre o Aminata abimaka. Nalobi ya Baresi, totika kosala basemblant. Voilà. Ngai na toa bandeko, so ta bandeko, tokoza bato bandundu toyayi boza ekolo moko, toza bato, mais awuti na Kikwiti, awuti na sona sona bata, awuti, tokutani, tosala assemblée te. Soki tolingani na théâtre, eza normal e normal. Touti na bafamille différent, ezalaki nsudi te ke oyo te wana basalaki ezalaki ekomi, comment nakoloba nini, ekomi neti obstacle ya bato babo. Non, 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 towanganaka te. Soki obima na artiste, tu passes à la télé, c'est mon passé, passé na nga, passé na nga. Nakozwa passé na nga te, naluka na sanction na futur, na le présent na nga, na futur na nga, non. Mosusu peut-être babanga peut-être mpona futur. Siko moto abanga ndeni, abanga ndeni, eza place olekaki yaya, ya place olekaki. Tomona bato ebele, baprésident Kalemba balami na Mamami la Chatte, baza bato théâtre esani. Oui, président V12 aza na Masisi, babala eseni. O totika kosala basamble ezanga motu na makoloko. Tosala basamble po ani obima na motu, me batuna owangani lokola la police aza te, mais pourtant basoda aza. Bino na bino mpe boyebi ke Toyebi ke eza yango, mais oleki na TV, owangani. Na TV mpe balobaka nyonso tu te quand même. Kasi wana bango ti ya biso, toya na style na biso, nga na ye Gabi, so tolobaka na biso, obimana te, ona bimane makasi mponi te. Parce que oyo obima ya comédien nini? Te, nga neti nga comédien na bima na ye, ayebani neti ayaka théâtre, akenda na ye. Ayebani te, botika nyonso batikali oyo bayebani ana na bima na mutu te. Mpo nga nanga makolo makasi ka mabongo nde yaka pete na makolo makasi boya mpona peso apres na fongoli. Bafi ebele bazala pembeni na ya mode, barataka te, mais Barataka te na nini? Ebele mpenza bakenda. Barata te na nini? Eza clair. Ya mode mpenza. Te, oh, yaya mode esalaka na courant, yaya mode so esalaka na courant, so courant eke batie groupe te. Ya mode azalaka na mbaso aviva na bango na théâtre, ntiso atanga bango na TV, aa na basi aviva bango na théâtre bango. Et puis ya mode sanga aza na mwasi, aconfirmaka mwasi na ye moko ezidi. Ya mode mpo na nga, c'est un papa oyo alakisi nga, acontribue na mosala na nga, kolakisa oui Feti ngo macontribua ntango na mama Fioti, bavie na nga Sudiata Matata, bayebi nga na wuta munduki, nazala na kati ya munduki, kolonga munduki nake pa ya mode. Eloko mpe esalaki na Fioti to continue te, parce que ya Fioti avoyageaki, mais ya mode moto asala coup de pouce, lelo naza Aminata. Eloyo olingi oloba te ke lokola asalanga coup de pouce, il faut kaka bima nanga te, faut abima nanga esimba te, kobima na moto. Et puis kolinga mpe ya mode eza problème te, mpo aza mobali. So mpe nalingi, eza kaka nga mwa mona misokolaka, nga mona masala nyonso nga moko. Donc moto akondo kozala ta notama na thermomètre etiela nga ke amina tobima na nano osala nani na mesure mai etikali combien, ezongisa combien, esala combien, esimba te. Kobima na moto eza mpona ota motu. Mais les garçons oyo akota eti na kati ya belle famille na yo, bozalaki nde na baproblème moko déjà? Problème moko te. Un yaya que je respecte beaucoup, même so natangeli okomona okamwa, un yaya que je respecte beaucoup. Nga kutu na bandaki komona ye, en fait maloba ye na nga, nandimaki yango te, mais en soi na ye ovanda na omona o ebali no ndeni. Biso toyebi bamaviokele nde bato ya bilobaloba. Maviokele akovanda, balobi nde bilobaloba boye. Oui, je préfère mieux maviokele aloba yango mpe ntanso na tournage basaleli baje eleki, mais koki okota ntina babelle famille, koki okota koloba ba n'importe quoi. En tout cas eza en sens te, eza en sens te. Puis malheureusement aza en chance te. Bango babenga, bayebisinga tala kuta aloba ye boye, azongisa ye, bakenda ye boye. Omoni te ke ngai nde okotisi ngai na baméfiance oyo, ata na olobi so boye, mais na motema nayebi ke intel. Et puis ye mo batala statut, acomprendre ke eza ngai, ayebi na ye. Bafi ya théâtre babalaka te, esalaka opasi ya koyoka bongo. Bafi ya théâtre babalaka te? Na majorité. Majorité. Bango mobalaka mwa mikolo. Oh, yo moko ose contredit ndeni, ose contredit mpo. La majorité, et surtout bao baumela, bakulutu. Toya basi, toya bamibali te, toya basi. Toya basi oyo babalaki te avant to ye moko abala te. Ntango mosusu otali vine, ntango mosusu babala neti nga mpe nabalaka, pardon, nabalaka, mais naboye na mobali na nga, naza na mobali mosusu. Ah, donc soki libala esimi te, esanga na mpe kokaba. Epwani te yaya, pwani te. Ntango babotaki, basalaki te boni baresi oyo azaka ya fleurette, exemple, azaka ya xine moko boye, azaka ya mimi moko te. So libala so esimbi te, esimbi te. Libala eza accord, so esimbi te, panzane-vous, mutu taluka nzala na ye. Ese nde ozala o balobala to okufa kaka. Ça veut dire que so ovandi na mutu esimbi te, panzane-vous, boluki solution. Bato babala, donc elakisiki te lokola obala, babakisi olo 15 ans moko boye liwa. So ngo okufa na 30 ans, babakisi olo okufa na 45 ans mpo obala, obali te. Donc libala eza nango eloko moko toyaka mpo to accomplir. Nde tokenda ta toilette, tosali toilette, nde tosesoulageaka, nde toliaka badésir. Eza lokola libala, soki eye mpe te, ye te. Pendant ces 12 ans de carrière, ozala déjà choqué? Choqué, mbala liboso nazala choqué kaka na ya nanga akenda kosala makambo oyo. Mbala liboso nazala choqué, voilà. Mais so azwi libako ata l'émission, okoyebisa nini? Achange moto amonaka nati pantalon na kati mwa mwasi, achange, achange. En tout cas garde bandi, motu ta garde bandi na ye, aluka solution ya kobala, ya kozwa mwasi na bana, ti bango na ndako, azala responsable, c'est tout. Voilà, donc comprenez comme ça, elle c'est Aminata, son père, donc elle est claire, à ce rappel vrai, ou ils appellent la vérité en face. Un grand merci à celui qu'on appelle Daka Kanza Motema Jina Wajina, Mwana Yolo, Mwana Dallas, et pour avoir pensé aussi à Gilles Zamunda, hein, Zamunda Motema ya Julia Welo, Maman à Preston, en direct de Nat. Aminata, 2019 et qui aussi la Kalatito côté 2020. Pour toi, 2019, et qui année ya ndenge oyo Aminata apasaki na vie générale na ye et puis na vie artistique? 2019 nalekisaki yango bien, nalekisaki yango malgré badifficulté ezangaka te, mais nalekisaki yango bien, très bien. Eza bane oyo nakutaki na mama Olive, eza bane oyo na simba bamonta moko boye, du coup boye. Oyo nakanaki teke nakozwa na minute wana, olamuki ntongo mobe mpiaka, mais babengi na telefone, ozwi mwa enveloppe ya chocolat. Donc voilà, eza na nde moko elekaki bien. Ah, malgré mo badifficulté mike mike, mais Nzambe asali grâce, eleki nango, eleka mpe bien. Eleka mpe bien. Différence nini osalaka na époque ya baCD na époque lelo ya YouTube? Époque ya baCD, baya na biso balia bambongo. Biso tozodiembela kaka moke moke, mais na époque ya baCD, baya na biso balia. Pourquoi? À l'époque, baya na biso bazalaki, aye, bazwi cachet na ye, atourne, abaluki, akei. Mais biso lelo tokóma ta mosu obenga alo Maviokele, oyo eloko na yo. Et puis Maviokele, ndenge osengela yango eza te ndenge osenga producteur. Comprend? Aotungisanga ndeko ne, oui, mais so na expliqué, acomprendre nga, comprendre. Eza mema na ya su na Sudiata na bango, ntango bakoma bango trop, toza na bango. Eza ndenge mona papa nanga Modero, ntango yo tourne mpa nanga, eza ndenge moko yo tourne mpa moto mosusu. Donc tokóma kosungana kaka, tozwa na biso eloko ya malonga te. Apparemment neti mwa idée yango ya bino na bino koma kutu mieux par rapport kutu ya ndenge. Kasi topréféra te ole bango baliaka biso mpe tokoma komilela na ndenge na biso. Ole bango baliaka biso, otourne se biso boye, opesi biso ntango so 400 $ na tourne film ntango ya 8 10 épisode, nazwi eloko ya malonga te. Mais ok, YouTube film epolaka te. Chaque temps bato baotala ngo, yemata bavues sans frais ekota. Biso totimbela makambo yango te. Biso tokoma bamonétise, toyebi makambo ndenge moleka. Biloko yango ecrée mpe mwa barivalité na bato mosusu to baproducteur ya kala. Rivalité nini? Genre que ah, bino mo bokoma mpe baproductrice, bocomprena cop yango wana ekomaki bango moye baya ata basangisa so bino boye, ekoma mwa difficile mpo Aminata ye moko obenga kaka bandeko bango ya bakokende kuna mpa producteur, ekomi cachet ya likolo. Sikoyo na bien bango, ntango bakosesa biso misala, tosala misala lokola bacheval, omati ko bandi mbangu papapa pemi te. Tosala misala po misala oyo tosala ya mosala zoba te, parce que soki eza misala bazoba, mais tomona université ya ina te. Donc soki basali université ya art, ça veut dire que kozala artiste eza mosala bakizengi te. Malgré biso bamisusu toleki na baina wana te, toza baine, mais eza na bato batanga na baina wana. Bato baleka na ina te, baine. Voilà, tobotama nango te, tota baine, tobotami nango na nzoto, nabotami na art na ngai. Eza te lokola batanti Belvi baleka na bayina, to ndenge wana bango te. Mais au moins na art tosangana, toza teke lokola tosangana, tokomi le fufu de même soki mbadi soki. Non, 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 moto aza na mwa étage na ye. Voilà, et ça veut dire que baproducteur, ntango baolinga bosala mosala, soki bango bakozwa biso na valeur te, tant pis, tant pis, tant pis, toluka tosangana biso na biso. C'est l'une des raisons yango bango oloba lelo so artiste abeli, ekomi kaka que faut bosala SOS par rapport ya barevenu bango banda kofuta mpe bakulutu to bayene na bino na misala ezalaki mpe ya bien te par rapport ya kosala mosala kitoko pour que bazala barevenu moko sûr, ayebi ke nasali mosala oyo, producteur faut apesanga cachet oyo nazomérite, mais ezalaki kaka bambongo moko ya malonga te. Bon, je sais pas, à l'époque, na CD, nazala trop te. Nga na CD, si je me souviens, nasalaka deux films esili epe ebima mpena makasi te, c'est tout. Donc wana fo soki ozwi baya nango, tuna bango yango esala bio, bango nde bayebi temps wana, mpo baza baveka temps wana, baza su na temps oyo bayebi kosala comparaison wana. Mais au moins toyokaka mwana maso nde balobaka à l'époque tondo yebi cachet 300, 250 $, mais lelo na bafilm eza su te. Na bafilm ya lelo tozwa lokwa Jackie Chan, ozwaka 20, 30, 50, ata babi yo moto kosala sena wana Vandame, ozwaka bongo. Arrivera déjà na parcours na o ojouer rôle moko boye, tamo ojouer yango bien makasi, baqualifie mpe oza bon. Oui, barole ebele, neti kobotola mobali ya bato, bato be bacommentaire mpena abotola mibali ya bato ya ndumba na ndumba mpenza. Mais merci vraiment mpo bapesaka ngango. C'est bien. So balobi oseki incarne bien. Merci na bato nyonso balobaka bongo, bacommentaire na bino, je love. Voilà, donc son père Aminata a vu un commentaire na bino et love et que bien. Mais deuxième chaîne, Aminata. Lokoso mbongo tolinga olie ebele ebele. Lokoso mpe makasi, lokoso pena Aminata, lokoso pena mpo anzola nzimbu ndenga. Ah. Oui, poto naosala ngo, naosango na effort ya motu te, naosango na effort na nga moko. Mwa bokilo na nga tini mwa 50, mwa 20 fois vango, nabengi un tel, nabengi un tel, un tel, toye totourne na chaîne na nga. Donc lokoso moko makasi. Arriva mpe ke oza bambanda moko mpe imaginaire, fi moko baqualifie oka mbanda na ye, ofandaka ya bon matambo, abengi yo, bando ogangela, otika mobali. Oui, bazali, baza. Ogéra yango siko ndeni? Na fingo ti osofingi, na fingi yo bongo na monoko nanga, eza code PIN. Oh, donc nga na fai na nga kaka bo mobali moko na bimaka na ye te, eya na fi moko na pota mbengaka alo, tika mobali na ngai ye, mobali nene, mobali vie na ngai, nabwakaki kana te. Tika mobali na ngai, nayebisa ya zwana soin osokola na ntongo, okipa mobali na yo, otia mobali na yo ti amela, après obimi oke mosala, orespectaka mobali na yo po esalaka mobali na yo ake libanda te. Mais malheureusement ngai alinga mobali no te, poso nalingaki na ngai loba mobali na ngai makasi, epuis so nalingaki na ngai aza pose, afingi afingi, mpe nafingi ye, tofingani, oui, wani te. Meilleure copine ya Aminata na théâtre ya nani? Na meilleure copine te, na meilleure copine, meilleure aza te, mais naza bandeko ebele tosolana bango très bien. Mpo na yo, otraitaka hypocrisie ndenge? Hypocrisie ya mabe te. Hypocrisie eza arme moko, donc okokufa nango, okufi. Nayebi te nde nakoloba bon, ndeti nga naka hypocrite te, nakoka yango te, et puis nakokaka bahypocrite te pembeni nanga. Motu momona baza pire na etel, mais intel aza te, avandeli lisolo moninga wana oyo abetelaki nyonso ya etale nango, j'aime pas. Esi na ese bango na bando enregistre bango na awa, abenga na tournage na ye, navandi ko bando tonga mutu, soki opa mutu kotuna no te, loba eza Minata. Nomona te bando créer baproblème. Na préféré na créer problème, kocréer problème eseluke sisa biso kotonga na créer problème, amoni ke na créer le problème, aluki solution, tokutana ngai na eza problème te. Oza mpe artiste moko météo mateya aza souffrant, nayebi ti okopesa mwa message nini epa bafanatique to balingaka bacomédien? Bon, ça fait mal, ça fait mal. Eza nzoto aya moko ezalaka bien, aya moko ebougeaka. Nayebi te nini nazobela, namonaki yango kaka na page na yo, je crois. Na eloko nakoloba kaka mbongo, oui, moto akozala na mbongo ebele me akufi mpe. Mbongo epouvaka na babesoin, oui, mais ebikisaka te lokwa Nzambe. Nzambe abatela ye, abikisa ye, apesa ye makasi, e surtout atia yango trop na motema te, mpo au fur et à mesure ozokanisa trop, toya bato minene, ekoki koarrive mpe likambo mosusu. Donc naosenga Nzambe, nga na osenga mingi aide mpa Nzambe, aluka apesa mayele epa bato oyo bazosimba ye mpo abika. Voilà, donc message oyo Aminata apesi epai ya bafanatique ya bacomédien na bacomédienne tout en général, les artistes. Donc papa Météo oyo ya bino boyebi aza souffrant, mais tokokende mpe Exemple TV, tosala descente pour que tokende tokundela bino mpenza ba élément ya bien. Mais Aminata, curiosité na ngai par rapport ya bato, la majorité ya bandeko na yo bosala mwa mosala moko, balingako makasi. Secret na oyo ofanda na bango bien bongo eyaka nini? Et surtout que yo oka mpe mwa chaud chaud chaud, mais baacceptaka lolenge wana. Et puis babi côté politesse par poli, mais bato ebele bamonako par rapport à barole na wana ndenge ozalaka trop agressif, bamoko wana kaka impoli et tout. Naza vraiment, nazwi chance ya kozwa éducation makasi te pa baparent, mpo nazalaki trop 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 libanda libanda, mais na comprendaka te. Lokola na Nzambe mpe nakotisa yango na kati na nga, nayebi orespecte bato, nayebi mpena orespecte bato. Ekozala eloko moko ya Gabi ya mama Top ebakata, balobi na ngai eloko moko elezenga na miniti wana, koréagir te mpona mempoli, mais lokola baza bato baza na mitema, bayebi koraisonne. Nakozala père moko, ah, mama, eloko olobai nanga ntuka elezenga, aza motu te. En tout cas leki nanga, nalobaki wana nde baje wana ndenge solo te, soit nalobi wana ndenge boye, c'est tout. Donc il faut avoir du respect na bayaya oyo baya liboso na biso. En tout cas nga naka contre ndeti Marcel, acte asalanga, c'est pas normal. Et Marcel, je suis Marcel na droit toleka na teva tanga koma mobika lokwa mapa na lipa, donc lipa na mwamba ko, donc lipa lipa bate ko fele. Ah, tama Marcia bo baventure boye ko wana ya na ye ti, ata so bokabola elo moko ya na yo, kobukana te. Ekoza mpe yaya ayebaki te, mpo eza te, eza bongo. Oui, yaya ayebaki te. Mibale oyo baya kolinga biso, misu balobaka vérité, misu balobaka vérité te. Mosu azoya kaka, ngai nalingi yo, tuni ozalaki na nani na monde ya théâtre, awangani oyo oyoka nsima o te, naboyaki koloba na mpo linga esala bolingo boye olinganga, ocomprendre. Donc ntongo naoloba boye, navandaka na mwa momi, navandaka na ye, nayebi ye mwa ndambu, aza yaya, faut tozala na barespect. Oye na TV, orgueil makasi, Marsa aza na eloko te. Moyaka nde biso toza na eloko te, nde Marsa aza na eloko te, Marsa na eloko te, aza na eloko te, kobukana te na ye Marsa bien. Tala, eza TV oyo, eza TV. Soki yo Makasi, nabengai même na numéro nde nazwa ye te ya RTL, eswanga na niveau moko comprendre te. Ngai nakoleka na TV te, nauti obetelo ti. Nga moto asali nga mabe kutu si na belle famille nanga, mais jamais nakoleka te lokola aza yana ndotanga komone osala ye bozongisa ye na tangi komone na impolitesse na osala yango te. Ma mwana kendani na bandenge mo bacomprendre ke te leki nanga sepeli te, c'est tout. Donc Marcel tonga abeta faux, abeta faux, abeta faux na niveau moko comprendre te. Et puis Marcel toyebani, toyebani, touti na le feu de l'amour ya président Duce. Toyebani, toyebani ndeti nga adresse ba Marcel nayebi yango te. Na ndo monaka alali awa, alabaki alali awa, alali awa, alali, alali, alali awa. Yango mikolo na son père TV tosala émission, touta wapi? Po nde toza tosangaka bandoki, toyeba to awuti wapi, avandaka wapi, tomonoko na tete mbu. Faut toyeba baidentité ya bato, baracine pivotante, faut toyanda oyeba yango moko. Oui, mpo na kozala mpe navanda pa Baresi na bandako na bango, na carte d'électeur na vene wana tia adresse ya Baresi, ezalaka adresse. En tout cas, Marcia, oza très impoli, mal éduqué. Atanga nalala na babala, nazwa ata ngai ya sofo, oyeba korespecte mikolo ya na sens te. Eswanga eloko oyo tika na wana bimisaka mpona aza ta kimi. Parfait. Voilà. Comprenez comme ça, c'est Aminata à son père. On me signale déjà que Tozo qui est rechuté. Mais sinon, année ezosila, tokota na sika. Oyebisa bafanatique na yo nini? Ah, nalingaka bango mingi. Aminata ndanga lela bafanatique na ye oyo namonaka nango, namonaka te. Tala kaka Aminata moko bavandani quelque part boye, oza obligé kuta otali te, motali ye mpo commenter. Donc et ça me fait du bien, ça me va droit au cœur. Merci vraiment. Otala nga, otindeli nga mpe su mbongo, nga na nga retour eloko mpeso te. Merci kaka. Voilà. Quelques dédicaces na bato to balingaka yo. Et puis na son père TV, tomonaki batamo bobanda kokotisa kotisa mwa ebele, mais à un moment donné neti banda okota mpe lisusu te. C'était dit à quoi? Kokotisa lisusu te ezalaki par rapport ya nga moko nazalaki na maladie, nazalaki na mwa baproblème ke moke, bana banda kobelabelanga. Donc nga na se focalisaka trop na makambo bana na nga ke mosala oyo. Oui, epesaka nga mbongo, mais so bana bakobenda, nakotika bana jamais bana na ndako mpona kosala mosala. Ezali mwa bamakambo mike mike mike, mais Nzambe osala grâce, malembe malembe eleka nango bien. Mettre baabonné na nini na 2020? Na 2020 te, tosalaki soki tobandi déjà te émission, toloba touti wapi, ata bota moko na Idiofa, toketi Idiofa, toconfirme, toyeba identité na bino, baracine pivotante na bino, boutaka. Nga na obanda ngo nde na yo. Faut tosala ko esa bien. Voilà, merci beaucoup à Minata, à son père, d'avoir accepté cette invitation et répondu à toutes les questions. Nous sommes arrivés à la fin. Quelques dédicaces na bato balingaka yo. Et puis ba meilleurs vœux na ba bonne année, hein. Donc vraiment ba meilleurs vœux, ba mbote na nyonso balingaka nga, napesi na Suède, napesi mbote na nga na basemeki na nga tout. Mama Buka, bango nyonso, Nadine Siala, bango nyonso napesi bango mbote. Napesi mbote na vie na nga na kati ya Suisse, Julio de Miliano, motema Juliette Batista, napesi mbote esika oza. Napesi mbote pa Ankunji, 2-0 de moi, Ariko Ankunji, Léon Mboma, napesi mbote ebele, Olivier Ntemo, Ntemologie, balobi temole bango ntina suka. Napesi bambote ya moyaya su Diata Maniata qui est là devant moi, napesi mbote ebele. Napesi mbote na madame na ye, bambote ebele, couple Sudiata. Napesi bambote, napesi su mbote na ngai na Magali Kaindo, napesi mbote na bato tu balingaka ngai na baoyo balingaka na bango ngai te. Antuka ngai alingaka na ngai bino. Voilà. Voilà, merci beaucoup. C'était là Aminata, son père. Donc, apesi mbote pene pa ya batutu. Donc, JNT Service, c'est l'agence ya sûr. Hein, c'est l'agence ya sûr, JNT Service. Aux ambes otinda colline, comme en toute sécurité na Kinshasa, ekoma na Brazzaville, ekoma na Angola, contacte kaka JNT Service. Numéro na bango eza affiché wana, donc logo eza wana, bomona numéro ya JNT Service na se. Donc bobenga bango, basaka conteneur, batindaka bilamba nyonso, surtout na bapériode ya bafête. Pardon, hein, Victoria, hein, Victoria Shilda, eh, Victoria Shilda, Victoria Shilda, eh, Victoria Shilda, c'est la vita. Mbongo na ngai nazozela ngo na bona na nde naosalisa bino ya Justin Nzengo. Bambote ebele, mon vieux, napesa mbote ebele. Chris Magema Production, balobi bientôt, hein? Bientôt, bientôt na kati ya tour bozwa yango. Voilà, donc JNT Service, JNT Service, ça l'agence assure, je disais déjà. Donc, besoin, besoin, botina ba conteneur, botina ba colis, bobien un numéro affiché na ba ya écran na bino. Un grand merci à vous tous qui étiez tellement nombreux à nous suivre. C'était là Aminata à son père, donc nyonso alobi, aranera clair, alobi la vérité. So les yo qui te zawana oye oloba, soki bakosi. Tokosololaka vérité. Alors abonnez-vous massivement parce que tolançaki défi moko avant tokota 2020, faut tokokisa 10 000 abonnés, malgré toyebisi bafani nango basabonner mpe na Exemple Télévision. Te, basabonner ko bafani na nga, bosabonner. Oyo bozalaka na Son Père TV wana, bokati sika boyeka na Exemple TV ka liboko bosalela nyonso oyo. Liboko boyebi utilité nango ti liboko kaka otie kaka twi s'abonner, okepe kaka na cloche, kino cloche pa mpo banotification eyaka. Bosabonner. Aminata ekoloni. Na moto Bandundu na Mobala. Oloba mpe oloba. Te, nayebi kimbala te. Nga pota na mboka te, pota Kinshasa. Biso tika oloba songi na mboka te, nayeba ndeni. Olinga kolia mingi nini? Nga misili. Olamba mpe bien? Très bien, nalamba bien. Partout nalamba bien. Oui. Merci beaucoup. Donc, c'était là, Aminata Son Père. C'est par ici que nous mettons un point final. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Mesdames et messieurs, fidèles amis internautes, donc tous les abonnés, on vous dit un grand merci. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans. Pour les remarques et les suggestions, on vous dit bye bye et portez-vous bien. Merci à Les Mamabi de Chiquito Jogo et Yannick Chamba Godson, mon sponsor. Mille merci à toi et Roby Voué Mamobala Leka. Wana sa et ma plein. Yannick Chamba Yannick Chamba. Yannick Chamba. Bonjour. Voilà. Voilà, Yannick Chamba, on te salue. On vous dit bye bye et portez-vous bien. Bonne suite de programme. Meilleurs vœux. Bonne année à tout le monde. Bonne année. Bye bye. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV babi, bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment eza mpena na lignée, eza mpena na nzela. Poso na misuni nyonso, souci emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, Baresi baza. Exemple TV Kitoko. Rien à dire.